Sopot. Yo na Koko Sopo boza kolobana. Moto alobisi bino Karine ti. Olala pe na mobali ya mama Ariane, mama ya mokolo lokola yo, mwana ndeko na yo amemi yo na poto, bakuta yo mutakala na mbeto, mama Ariane abanda kobeta yo. Tokoselo makambo. Ba ndumba. Mwana na yo ya mwasi asisi kolala na mibali nyonso ya bakamana ya Kisasa. Azwi yo ti. Ba nzoloko oyo ozalaka nango wana mama Ariane moto akata yo ba nzoloko ti. Milaso. Otemone yango te? Yo moto otemona teke na ba 2018 olobi ke mwana no Carine aza na 39 ans na 2018. Hein? 2019 pardon, yo osala déclaration te ke mwana no Carine Nzambe esalisa Carine abota mwana abota te akomi na akomi na 39 ans. Yo mama moto osala témoignage na te. Eza yo te. Epa papa na biso ebamba bokulaka na nga mongo. Yo osala témoignage te na 2019 Carine aki na 39 ans. 39 ans, vrai ou faux? Siko mwana oyo yo oyebi ke mwana no abota te. Ti otambolaka na banzela wana baoka yango ba photo na ba video. Na ba jupe olataka ya solo wana. Ozanga ata machine à laver moza na mwana. Mwana azosombaka ba mbisi ake komemela mobali. Mama moko ya zoba ya bolole. Hmm? Ba mama na biso ya bato Equateur, yo ke osese ba jeu ya boye? Ba mama Equateur, mama Equateur ata olesi ye, ata opesaka ye mbongo, modele osabolo na yo na mobali wana na si jour wana bokata makolo bolesi su te. Ba mama ya bato Equateur, eh! Ba mama Equateur basakanaka te. Mama moko ya zoba faible lokola abokola mwana te, mwana akoma ko diriger, mwana no abetaka betaka yo na ndako ti. Hein? Be benga mwana no aya oloba verite mokolo yo oyambaka bibi kapinga na ndaku po batia zemi ya bibi kapinga nani atindika bibi kapinga yaka koyebisa ba congolais tango yo boyamba bibi kapinga na ndaku ya mwana na yo po osala temoignage Mwana azali kuna na chambre akoswana na makangu ayebi te nzoka yo obimisi makambo olobi makambo ya ba, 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 ya banganga makambo tu olobi ndenge ozwaka mwana na mai mwana abima na chambre aye po abeto bibi kapinga kota na chambre mwana no atindika bibi kapinga bibi kapinga makila na bazemi zemi elongwa nakoseli bino makambo bino bakongole bomonaka te bibi kapinga ayaka na zemi awa Nga na yoka lisolo na bus. Bongo bino ba congolais botunaka te ke Bibi Kapinga azalaka na zemi zemi esala avortement. Carine ayaka po abeta mama na ye eh. Na kobeta mama na ye Bibi Kapinga aye kokota na kati atindika Bibi Kapinga na misala mabe. Bibi Kapinga akweya asala avortement bakenda na hôpital. Faux faux. Bomona te Bibi Kapinga na ye balobanaka te. Ndenge nalobi boye benga ye. Benga ye osala semblant ndenge osalaka. Mais le vrai moto aleki na osala semblant eza Nzambe. Yo okende koloba na Rachel wana bakutani na mobali bongo yo Rachel kutu so bakuti ye na mobali mobali ya balabala bongo mwana no bakutaki na mibali kombe yo mama ozalaki na ndako ndako bovanda wana na Mertel mobali oyo abanda kofuta ndako na bino mobali mosuti après Evi ayaka na no mwana no olala na 3 mibali Evi na moto oyo okoma kobenge ki pungu pungu abanda kofuta mwana ndako te ndako wana bofuta yango 700 euro mwana olala na 3 mibali balobi aza na impudicité lokola taba me ayebi nde makambo ya salite te ayebi komata likolo ya mobali te ayebi koyemba te aninganaka te akemba lokola mokomboso emonanaka te Poso oza kaka koningana ma chare oza na na mulayi lokola kisasa mais na kati esika baliaka ngulu oyebi eloko te babi oza kaka boye bouge bouge iya niache niache iya bouge bouge iya omona ata baoningisi oza kaka boye lokola robot bouge bouge maka Ayebi eloko te. Mi nasema mushukula mune mi nasema yo pe soki totali olobi ba kuta ba rwandais. Po masolo wana nde masolo musuel akozala alali boye ye moko azoningana ningana paku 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 ti asisi akiti. Babi soki omati kota bana mibali ozaka mama bouche ata moke ayebi eloko te. Yango omoni mibali so baike kaka bameki kuna bakuti lidusu solo sola tofina apo omona mibali bakomoki mibali bayaka mbangu so bamoni makolo na ya pembe wana na koloba na internet ngai ndenge nazala na.